Nazali na esengo kote ma liboso na bino pona kopesa bino sango olokota ya lingala ya mokolo malelo bipai bonso ozwi libaku ya kulanda biso na pesi bino mbote tika tofungula ngo na mokambi ya oni mwana mboka Antonio Guterres pona koyebisa na bino ete mokambi ya oni Antonio Guterres asenge ete souveraineté intégrité territoriale ekolo Congo démocratique eyebana kotosa mayango nde pe akobaki na kolobela likambo etali ekolo Rwanda oyo bazali kotia maboko kino lelo na badongolo miso ya M23 pe RDF tolanda yango na GTLC. Mokambi ya oni Antonio Guterres mokolo maposo moleki ayebaki na kotombola mongongo mpona kolobela ekolo Rwanda oyo bazali kaka kotia maboko na badongolo miso ya M23 omonelimo ekolo Congo démocratique. Wapepai makoki ya molongo te tope droit international ezali kotosa mate masoma ye mazali na tina ya bataki ya badongolo miso ya M23 pe RDF otuka ya nord du Kivu bosengeli koyeba ete na attaque eye basoda ya casque bleu mwambe basilaki kozoka makasi pe bamisusu bazwaki likama ya liwa na bitumba oyo endongwamaki epai ya ba M23 pe ba FRDC pepesaki nzela na mokambi ya oni Antonio Guterres te alobela ekolo Rwanda bayebana kotosa souveraineté pe intégrité territoriale ekolo Congo démocratique kasi lisanga ekolo Rwanda bazali kofanisa babase na bango ya opposition na Masisi ninga gongo pe Rutshuru. Mokambi ya oni atalisaki ete attaque eye soki ekontinue ekopesa nzela na crime de guerre badongolo miso ya M23 pe RDF basengaki na basoda ya casque bleu ete batika kofanisa babazi na bango na mapinga ya force armée ekolo Congo démocratique. Oni etalisaki ete bato motango ebele oyo kino moyi mwalelo bazali kaka kokima bitumba bazali kobika na baviolence lolenge na lolenge pe makambo mabe bazali koboma bango kopie biloko pe kozwa basi na makasi masoma na mazali kosalema na etuka ya nord du Kivu kasi bazali kosenga na ekolo Rwanda te batika makambo mabe oyo bazali kosala omonelemo ekolo Congo soki te bakolandela bango mpenza makasi na makambo mabe oyo bango bazali kosala. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana totika etuka ya nord du Kivu toya awa ninguma mokonji Kinshasa mpona kolobela bino ete lokola ekolo Rwanda ezali kotika te konyokola bana ekolo Congo démocratique monele ya mboka na boye RDC eboyi kokundola mokolo etali francophonie mokolo matuku mibale na sanza eye tozali na yango boye mokano yango esepelisaki mpenza makasi bana ninguma mokonji Kinshasa tala bakosema mosusu ndenge babetaki lokole na elobeli ya Leticia Basingo. Kotala makambo mabe maye ekolo Rwanda ezali kosalelaka omonyele ekolo Congo démocratique epai wapi mikolo miso bazali kobomaka bana ba ekolo kokamataka basi na makasi pe bongo na bongo talatina ekolo Congo démocratique ekamataki mokano opolele mokolo mwalelo na koloba ete RDC ekokondola te mokolo ya francophonie eye molongo mobimba bakokundola yango omokolo matuku mibale ya sanza ya isato ya mobu moyetozali na yango ya koto ibale na tuku ibale ya inei nzoka nde bayimboka pe ongambo ya bango basepelaki mpenza makasi na mokano moye mbula matari wa ekolo ya silibongo kokamata yoka bango ndenge balobaki puisque France a sa partenaire pour nous. C'est la première pour une fois qu'on parle. Mais les mêmes France a déstabilisé plus sur la côté à Est. C'est que Azali hypocrite à cause de la coopération entre Congo, RDC, et pays de la France. Donc, pour appuyer la décision à la paille, il y a un peu de temps à la décision. La décision est un peu de pour Bango va Mungele, par français, Baza Bokopit, Bazo Bomande Bisso. Après Bazo la distribution, Bazo la distribution de nom, Baza Malamoun Fonabisso. Bazan de Batumabe. Pour Nangaï, Atta Nang, ambassade de Nabango,
Na bandi ete mokano moye yango penza esepeli siba na bekolo Congo démocratique pe baliki ete mbula matari akokobaka koza mikano ya siki siki po ya kozongisela na Rwanda na makamu mabema ya azali kosalela ekolo Congo démocratique na monyele na yango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwa Mbula matari ekolo Congo démocratique ezongisi etumbu ya liwa moto nyonso oyo akolinga koteka ekolo epai ya banguna nzokande pona episkopo Fidolin Ambongo alobi ete bateki ekolo ya solo bazali na kati ya mbula matari ekolo Congo démocratique tokobi na yo Laetitia Basingo Kotala na lolenge mbula matari wa ekolo Congo démocratique ekamati bongo mokano ya kozongisa etumbu ya liwa pona basoda baye bakoluka koteka ekolo epai ya bapa ya tope na banguna lokola Yudasi atekaka Yesu Kristo mwana ya Nzambe likolo ya misolo na boye mokano mwango etika kitate episkopo ya lokumu Fridolin Ambongo kimiate talatina tate episkopo ya lokumu atalisaki makanisi maye na kolo baboye baini ekolo Congo démocratique bazwami solo okati ya mbula matari baluka bango libanda te mpona episkopo mokano moye ezali lokola bato bazali kotambola ya kozonga na lolenge ya sima kasi ya kokende liboso te mpamba te lokola mbula matari mpona kopesa etumbu na bato baye bazali koluka koteka mboka epai ya bapaya to pe badongolo miso ezali kaka kopesa bango etumbu ya liwa te wana ezali soni epai yesusu akobaki na koloba ete ya mbula koloba maso mana esengeli kolandela naino baoyo bazwami ombula matari mpamba te o ebandeli bango bakokosaka bayimboka ete soki bapesi na bango ebonga bakobongisa lolenge ya kobika ya bango kasi tango bakokamataka bibonga bango bakobongwa na kalokola bangembo kino lelo bayimboka bazali konyokwama kasi na mbula matari ata moto moko te azali kotala bayimboka na liso ya mawa te ekozalaka bongo te elingi koloba ete soki bazali koluka monguna bakota okati ya bango moko mbula matari Nzambi okati ya bango bateki mboka bazali meke lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana nasango mosusu bosenge koyeba ete mwana mboka Silva Bilambo oyo azali moko bakumu na kati ya Mouvement de Libération du Congo oyo atiaki kombo na maponami ya mbula eleki ye azali kosenga ete bazongisa bavwa na ye oyo bapesaki moto mosusu tolanda yango na Florin Benga pe Olivier Longwango Na ba résultat na kino nini binaki, to langeli yango, to monye te parti oyo AACPG, oyo ebimisaki kandida déclaré élu provisoirement par la CENI, ndeko boba miso, to yeko tala na malonga, to monye te ba pesaka bango 40,288 voix oyo ya seuil. Na kotala malamu tango CENI abimisi, ba résultat ya ba candidat oyo bazalaki éligible ya kozwa siège wana toye kotala malonga place ngai batiaki ngai ya deuxième position totali regroupement na AACPG na malamu malamu totali tosali compilation ya ba donné ya CENI moko tomoni ete ba atendaki seite bazali be na lobulenge wana na 24,855 voix oye pesi bango te ndikisa babimisa député candidat député ba déclaré élu yango wana comme loi epesaki ndingisa na ba parti ba kotisa ba recours po ete cour azali juge ya ba sincérité ya ba élection a corriger ba erreur oyo ekoki kouta to pe uti epai ya CENI yango wana topesi dossier na biso yake ya kosamba topredaki na baavokat na biso lelo oyo dossier se koti me tomoni polele ke regroupement wana esengelaki te azwa esika wana na topesi confiance na biso na maboko ya bazuzi oyo esengeli baloba badire le droit na ndenge ya vérité parce que
Nous faisons foi à notre justice, nous croyons en cela, pour c'est la justice qui élève une nation. Et si comme abeille allait juste à Bongisaka. Et en voilà te tondi ba na barombu na choix ba sala ki pona ndeko na bango, ya solo solo azali molongi ya solo solo na ninge ba na nyoso ya MSC balobaka. Na nzambe tokolonga ya solo na nzambe tolongi tokozela be décision ekopeya na maboko bazuzi ezala e refléter vérité pe réalité ya makambo na ninge ya trekajite. Totika ekolo Congo démocratique tokende na ekolo risi pona ko efisa na bino ete ekolo risi Valdine Poutine na ponami ya mbala ya mitano pona ko kamba ekolo risi tolanda bolayi basango na Flori Benga. Vladimir Poutine alongi oma ponami mai maserema ki ekolo risi pe masuka ki bongo mokolo malobi moleki mwalomingo. Tata mokonzi wa kala we ekolo risi Vladimir Poutine alongi na bilembo ntuku mwambi na sambo likolo ya monkama. Sima ya bosako li bilembo yango na ndaku ya mapona miyekolo risi, Vladimir Poutine ayebaki na kotondo botondi bandeku yekolo ya ye, na ndenge ba sepeli susu kwa pona ye, pe kopesa ye makoki ya kofanda na Kremlin. Bosengeri koyebate, mapona miyekolo risi ezraki penza na matata te, Zambi moto mosusu azalaki te ya makasi o ya kokaki kobundisa Vladimir Poutine azalaki te. Elonga ya Poutine pesa ke libaku ya kotondo botondi mapinga yekolo Rusi me mazeri kobunda nekolo Ukraine. Lulenge boponinga ezali elembo oyo e ezali kolakisa te bozali kondima misra miso mieto ezali kosala mpo nekolo ya biso. Natina ena, Vladimir Poutine apesa ki lakati, akoleka na kosala manso pona kukokisa mikano miyazena yango, mpo ya bolamu ya bana banso ba ekolo ya ye. Tikatu yebisa na binote, mapono mimango masere makibu bel nekolo Rusi te, kasi ata nekolo Ukraine na ngambo ya Krime, esika e yekolo Rusi ezari kokonza, bato bakenda kimpe kopona yango esepresa kiso kimokete bakonji ya ekolo Ukraine Tarantina basenga kina bikolo bya molongo te bako kakondima so kimokete mapona mimango. Tikato kundole la binote Vladimir Poutine baponi bongo mpo ya mbala ya mitano lokola mokonzi ya ekolo Rusi yango ekopesa yenzele ya kofanda na ngwende ya Kremlin mibuntu kumisato. Naboye Vladimir Poutine akozala moto wa yambo oyo akowumela makasi na ngwende ya bokonzi ya Kremlin koleka bakonzi banso. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Tosonga awa nenguma mokonzi kintia saa mingi penza na komina Gombe pona kwefisa na bino ete ndako moko ya monene ezindaki na mabele mokolo mwalelo na komini ya Gombe elekaki boni boni tolanda yango na JTLC. Kondo Franco Luambo Makedi ya yemba kate Kinshasa makambo. Mokolo na mokolo makambo esele makana Kinshasa ya ndenge na ndenge talanti na bane ya lelo bakuma koloba Kinshasa mboke lengi. Ndenge bozari komono na nzele ya bilili, ndako ya monene oyu lingi kokwea. Imeble oyu etongami, misara na eno esilite, kasi yango oyu lingi kokwea. Soki otali, okokanisa te tremblement de terre esrema kinesika oyu kasi elokote. Mabele ningani te, ndako lingi kokwea Zambi etongama malamu te. Mosolo ebele bimaki awa pona kotonga ndako oyo kasi na tango kaka ya moke nyoso oyo yeko kende na mabele. Makambo oyo nyoso ezali kosalema likolo ya batongi oyo bazali kosala mosala bango penza malamu te. Lelo oyo na Kinshasa ndako ebele ezali kotonga masoki otali yango okomitu na oyo penda soki ekumbaki. Vedire mopepe ya makasi eyei ekotele masolo. Makambo ya boye po esila na Kinshasa, esengeli code da morabi tope loi d'Italion ekota na mboka oyo. Otongi ndako ya mabe, soki ebuka nito kwei, bakangiyo, batangisyo mobeko, nasimozwi etumbu oye bongi na yopo olapa. Misole bere bimaki awa nyose kei, lokola molinga ya likaya mawa. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana.
Toti kala kaka na sango eye pona kulanda bana inguma mokonji kinta sandenge babeta kilo kolesima ya likamba liye. Boko bana ya Kinshasa baeba zraki sikanda kwe zraki kokwe ya bazanga ki malobate. Toyo kabango ndenge baloba ki moko simana mosusu. Charge yo ezali kolo ya ngonde ezali ndako epikwama. Don ndako epikwami bien cela veut dire base na ngobe neza bieti. Eye bele ndango bazwaka basa ba devi ya kotonga ndako etage. Il faut basa la ka fondation na motema moko po ba yibike fondation ne charge ya ndako. Ya ngonde charge ya ndako. Soko ozwa mongo ba dosay na ngolo yenge. Après, il y a une maison. Il y a une maison. Sentier, il y a qui dans le pied. Mais des fois, tu es un ingénieur avant de travailler, il va falloir que tu sois le sol pour marquer son sol, il va marquer.